Bonjour la famille, c'est avec plaisir que nous avons sous le bosson de la bino pour que nous puissions numéro de la Sika. Télémaque na koma au milieu du village, yango na bakoma ko benganga ange de lumière pour nous avoir la bino ba analyse au eza juste, ça ko kende, ça ko zala pe pache et pa ya moutou. Si j'ai à l'élo na ye ko lobe la, surtout Fali Poupa, Ericho Watanabe na Fabregas, ma ezana ma solo e beleza ko le kanawana. Na ingina fungo la batu bo comprendre mystère nini za koleka na karemi satu wana ba critique ebele na zoya na banina na Fally Ipupa komu na bandaki deja na kombo na ye me vana kota na pesina no bino tu bambote bo za kotala ngai so ibo sepe na émission bo partager ango bo like eza nango ya pamba yango za kopesa pe kilo na ba na bemisseur bo za ko like video za kopesa kapenda kilo na émission. Et puis, ceux qui vont s'abonner et qui vont s'abonner, qui vont s'abonner. Alors, na komi ko benga fe Fally Ipupa, uraga, aza na vague moko boye, présence na ye, kolobela ye kaka, ozo sentir que c'est du lourd, Fally aza lourd. C'est le premier Congolais qui pesa biso YouTube création, wana ya 1 million d'abonnés. Le premier Congolais, y a copé sa biso 1 milliard de vues. Le premier Congolais, y a Afrique francophone, aza plus streamé. Le premier Congolais, oyo aza le plus sollicité. Na année, on a zolo bate makambo, y a ba kofi, ba wera, ta autre ta, autre mers. Bango ba sala vina, bango ba sala ta na bango, tomona ba résultat. Moutou, oyo ko yako change ba donne wana azate, puisque ta wana, fali azala kite. Nata oyo bango bazo kene na retraite bazako diminuer ba force na bango pe ezako kita po age ezako mata ezako kende liboso to moni muto ayeko debarke ko zwa place wana Fally Ipupa avec banzembo to bozako boya avec banzembo bozako critiquer Fally azako kene molo alobaki aza le prochain sur la liste le lokoma parmi nakati ya liste wana soki bazako lobela di artiste africain Fally akozala na kati 10 premier afrique artiste africain soyo balobe ba artiste francophone azata msu numéro 1 c'est ser balobaka autre état autre mers lelo Fally akomi uraga maka esika eloko nyo saza ko sala eza ko broyer ba adversaire na ye mutu oyo alobaki soit des adversaires ndeko na biso tolingaka trop côté ko yemba yemba ka bien mais musique ndeko tolobaka koyembe sala ka miziki te bato ebele bayembaka na balabala me baza ba musicien te mutu lokola Fally a comprena deja miziki ayebi esika nini miziki na eteka maka place nini miziki na ifo ekoma ayebi akomisi miziki na kuna lelo Fally so toza kolobela ye azali su na konkira na Kongo te tokoloba na biso tokolemba aza na konkira te premier Congolais naza koloba makamwana nyoso c'est lui. So to lobby ma camion to koloba eza la streaming ye côté visibilité ye côté sollicitation kaka ye mutaza ko mema mitsele na génération na bango mutaza na plus de 3 disques d'or yaza na disque d'or ya droit chemin azipe ba single d'or mi bale nyoso wana eza deja ba disque d'or Congolais nini sika oya za koloba za adversaire na ye aza na makambwana. Donc il y a za uraga et si kaza ko beta donc c'est des tremblements soko za makasi te kokwea liboso soki bo chef Fally boye na fere tremblements soki Fally atelemi wana ezaneti kake paf Fally fere aza ko bunga na esprit ya bien na ndenge ya mabete autre ta autre mest Fally dolo bana sika na kota fere il faut ba kaza deja asar le kisi age ya ko koma numéro 1 akomi de azoke ne mukolo azoke ne nakokola azokola ndenge moko na ba kofi ba wera ba wera bas balikisi deja age ba komi na age ya kolembisa sika fere akomi na age wana sako sala ba exploit akena age ya retraite sako sala ba exploit album oyo asala ki annonce ye moko kutu aza capable te ya kobimisa album wana faire ce qui l'homme tu as décidé de porter plainte, va porter plainte na facilité. Puisque il a menti l'opinion, a causé opinion mobimba que album est kobima.
album e bimite. Batin batika la jamais ko tuna yo makambwana yo moko lobi album ezo bi ma février, mars, avril. Mutu moko soki a telemi vraiment na ndenge ya logique a porter yo plainte pona masonge na masonge public okubako bako gagner yo kuna biloko wana. Ba makambu misusu ne faut pas ko sala ka pona ko amuser galère parce que na biloko aboye eza na batu bazana ngo serie. Ba oripe ko kanga kangisa pe yo boye okoti pe boloko. Ufutu ofuti ba amandi na biloko ya boy. Mutu lokola fali soki alobi nzembe kobima. E ozala na nzembe munwe kobima. Soki za meme date akobanga tia kobimisa. Sika lelo mutu lokola fere azen capable kobimisa album. Na nini marché a disque nano za vide na niveau congolais. Inosbi ya bimisite. Nzembu album mianji mi demona tokos de ese community ya kala ena deja yango. Sika Teresa vide mozo kokate. Oche pi romane kaka moko, me elimu kaka boy. Falia memi kaka eloko yubab nini nzoto, elimu isi makambu. E pui soki falia bimisi reedition ya tokos de. Oza sirke kotelema, naba album na yo, eza kishoka na za komituna. Eske fali soki ya bimisi, réédition na ye. Ano abi réédition ko bi ezo bi makala mingi te. Et puis à part réédition azan album ya rumba ya groupe neza ko bi. Sika est-ce que fere akozala capable ko résister parce que mukolo ere fallait bi misaka. Ezana mututeo ya telemaka ezala ka ndenge mususu ndenge ya fali. Il faut ko loba vérité. Muto yaki ko meka. Boebi ke ericho atanabe amekaki ayaki. Ayaki amekaki. Umoni sika ezaki paske ezaki de album ya Irbe, album rumba. Faleza laki na Irbe, erichote na biko kangana na rumba. Sika binu batubolo baka boza ba pretri ya rumba, bakolo rumba. Boyoki makambo erichia zako sala, makambo erichia zo sala lelo kote rumba. Nani mutako meka? Nani mutako telema? Sika eloko nazako na lingi na mitu na nazako mitu na ngai moko. Fali ya zana nombre ya ba abone ebele. Nombre ya ba kote visibilite na ye koyate. Kote ba kalite ba nzembu na ye lelo mutu amekate. Sika eske fere ya zana kapabla kotia ba 5 chansons. Swati 10 chansons. Atiango ajeboye na fali pupatia ba nzembu ajeboye. Eko zala nenge nini. Puiske nzembu moko ya piroman ezoko kakotele mate. Kaka yango moko ezoko kakotele mate. Ezoko kakotele mate. Soki le loto tche nzembo mibale ya fali, nzembo mibale eleki ba nombre de vinyo so fere go la sala na vina ye. To tche kaka eloko oyu na original. Ba nzembo wana mibale kaka eleki ba nombre de vinyo so fere ya sala na vi. Ba nzembo mibale wana kaka. Sika soki ba tche pendabwe bo tche bino nyo so ba album si le marché le même jour. Paske faso za ko umisa, na ba fani na ba komi kolemba. Eza ni cholingi ko pesa mutu bilei o prezante o bia fana na mesa ozo memele bilei. Me bilei yango eza koyate. Na apeti ekosila. Okoyako pesa mutu bilei apeti eza kasusu te. Akulia neka biliali ame apeti eza te. Mer falaza koloba. Nzoto eko bima le 12 Desembre. 12 heures. Nze albome yaki ebimaki. Batu bazaki nango posa ba kapten zembu bayoki yango. Ce total ba nzembu lokola la coyote ya Richie Wata boyoki yango to tiki na tolongoli na no sentiment tolongoli sentiment ya kozalangana za mutu ya boyngana za mutu ya boy la coyote l'équipe romane na côté son côté arrangement côté message côté makamunyoso la coyote wana et l'équipe romane na musika me batu bazoko kwa koloba yango te pourquoi bozoko. Soki boyebi si fere ma ba verite, boyebi si fere ba realite ya miziki na ye, yango ne ko permettre a changer faso ko yemba. Miziki na ye, voix na ye, ezo simba te na miziki urbaine. Miziki na voix na ye, eza makambo ya rumba, twa meseni nango na rumba. Sika kote rumba kuna erichepe azoya na moto. 2022, falipu paza ko ya na moto. Mwano ya empolio ya zaka mwe empoli nani bina file azana moto kote rumba. Sika fere azolinga akima rumba aya na iriben. Kote iriben pe falia siya kangi kotoyo. Inosibia kangi kotoyo. Sika fere gola komi katikati. Ba verite ya ngo wana. Foko lo ba verite.
Parce que soka za la ki siri na makambu waza kusala. Soka za aibi ki ya zape nza nduliste. Akubanga mututera kubimisa nzembo. Yazo, babi, alinga kia mekafali le 18 Desembre. Ayaki na nzembo moko. Nzembo angoti lelo ebunga, ezalakate. Moko, ebunga ki. Melelo, fere, doza kumona. Ba makambu oyu, toze koloba depuis février, a changé, azo changé angote. Ndesika ba rezultat eza. Membota la fali, aza mutondire, ayo kaka na ye batu. Ayo kaka makambu ye, ayo kaka bafani na ye, ayo kaka batu yo bazala kanture na ye, aza koyoka bango, yango boza kumona pe ba rezultat différent. Puisque, aza kosala musique a fonction ya ba conseil epe baza ko pesa ye. Batu baza ko entourer fali, ce sont pas des bouffons. Eza batu oyo ozomona tamu se bauti na famille moko ya bien, c'est comme si sont des batu ba tanga penza baza mayele baza na ba mwa sagesse ba mwa intelligence. Mais so ko tali batu baza entourer ce kana faire na mikolo na zolo bela makambo ya lelo. Otai mutu lokola mobola titi, mutoye mbot lokola ba soki dani boga de la presse, otan bat lokola ba gouve, ba marka ouz. Sika batu wana, bo kompare na batu weba za fere aza anture na bango, bozo kocha balansi, chance za wapi po mutu aza la penda na tandasi yako invite. Bako invite fali, puisque fali pe, ifo koloba, presence ya fali, eza difera. Ero za komona, ezo bimisaide propre. Balokso wana, ezalaka professionnelite. Balokso wana, ezalaka na professionnalisme. Yango bomona kaere moko tamsu ba mutaza osepela na fere. Me pona presence na ye. Presence na ye, balokso wana, pona ngai na mona kango jar. Baere moko baseri moko ba longola kiyango ba fevri, soki ba ajine ambamani. Batunyo so ba lobaki wana nde vre loks. Wana nde look na ye ya bien. Me ko baki, ayeko zongi sayo ba look mususu oyu bo. Iza shwa na ye, me eza professionnalite, bota la batu lokola ba kofere, baza ko se presente li boso a batu. Ba jibe, bota li ba kwe, ba blani oyu, falere baza ko se presente li boso a batu. Ba eriche watanabe, ba fabrika, ozo mwona propriété, a partir, ozo, mutele ozo mwona mutembi ke muto ya za, ozo ko prejije direkte mutu a partir ya nengo ozo mwona mutu. Ngai naza mutu na lobaka ba mwa verite. Avana continue na unakoyebi sabino bo partaje video, bo like yango so boza kusepela nango. Paske naza o continue. Oyo za ba verite na lobaki ba verite kashi, ba verite akati. Paske ba verite akati fwe lobama. Ifo mutu na mutu wazo apari na ena minicho. Mikolo vrema za makambu. Nakomi nakoma nanga sango. Nakoma ange de lumière. Ifo na lobaka ba verite. Na tondi sa lukuta na internet. Naza na posa makambu wana lisusute. Ifo na baleye ba lukuta wana. Me naza kondima makambu nyoso na sala ki. Je suis responsable. Na nyoso na loba ki. Je suis responsable. E na kotika kaba video na nga wana. Na yeba kana mona kana talaka. Besika ni naza yeko sala kaba betize. Po na zonge la makambu wana lisusute. Me na minicho yo. Naza na nga idale bon. Mutako shanjenga lisusu azate. Baoba zako lo baba sombinga. Je mafu. Puisque nazai koloba ba bêtise ba lukuta mutatika la pe ko so mangai te mutatika la jamais ko fi ko futa ngai. So na komi lelo na dale bon, na komi dale vrai, bo komi koloba bilobela. Seke bino pe ba obolobela ko te kuna ba futa kabino. Ba futa kabino parce que bo komi na ko pesa ba monto baza ko futa ngai. Ah, o ngai botama fali oyo ke sengo. Fali mutaza ko konza 5e génération batu lokola ba héritier bazoe ba ke mutuana fali azana succès azo sala musique azo mema musique na biso likolo kaka ba golande ba koloba fali ayebi musique te lelo naza ko tia bino a défi boza ko finga fali kaka bino bolobike ba finga ka fere amela ka jamba jamba za nango normal za mabete za ko finga kutu mutu te ere boza ko loba mutamela ka jamba ce n'est pas eza ko finga mutu te bino bozo ko misa réalité. Bozo ko misango mafinga. Realite se ba lobi muta finga azo mela. Se ne pa ko finga muteza ko reye bisa muta finga amelaka na ema kambu. Se ki ne pa move po ba tebele ba melaka yango. Me, er boza ko loba fali aza pede. So ki lelo fali akangisi bino abibo lukela ye mutu o ya bimakana ye. Boko zala kapable.
Sika bino ndepo kubima sika bato ako finga. Ndepo lobaka. Force ya ba feble ezalaka na kufinga. Force ya ba feble ezalaka na ba preve. Teka kufinga finga. Mema kamunyoso soye mtu lelo lingia lobela fali. Aza na preve ya koya kolobela. Kolobela ye. Akoya akoloba fali. Aza azwi 1 milyari de vi na internet. Wana sika boko finga mtu soye mtu alobi makambuana. Soye mtu alobi fali. Aza numero 1 ya kozuwa trofe ya diamant wana. Ya YouTube creator wana. Ya nini azwi ya or. Eske za lukuta. Wana fo mtu waza. Bobe nga mtu mbendre. Bobe nga mtu yuma. Zoba villageois. Po alobi kakabwe. Ah. Omoni. Kobota mawari. Onena za kwa babino mawari. Bozana chance. Bozana esengo. Bose pela na bino. Soki boyoki kaka falia sali likambo. Bose pela. Puske. Bopona ki kaya bien. Ka oyo. Doke. Boza bien. Boza dale bon. Bakoto yo bagolwa. Kaka kufinga. Kaka kufinga. Balinga ka koreksyote. Bazoli nga koreksyote. Kaka kufinga. Kufinga. Mem si olobi ba verite. Baza kufinga. Lelo se na lobi piromane za koyoka na insusu te. Mabeni na lobi. Eza shua nanga paske na zoyo kayangote. Na zoyo kayangote. Na smukolo boko finga na kotika ko streame feri. Na kotika ko streame smukolo boko finga su na tiki ko streame. Paske ye muta koba ako zanga. Ye muta eza manka ganye pona feri. Pona bino ba voyou. Bozo kipete me pona feri eza manka ganye. Ifo boye baka makambwana. Manka ganye. Yangona ina za koloba. Ba communicateur affaire baza ba bouffon makasi baza intelligente soki bo landaka ba exemple ba tout o baza ko réussir na ba communication nde faire aza déjà aza ko évoluer soki bo landaka penza faso ba misu baza ko sala pona ko sala promotion ba artiste na bango nde lelo faire go laza musika mais malheureusement faire a komi pe mukolo communication na ye eza fouti. Et puis bozoli ngaka bolo baki azame muto azala ka meyer ete na mungongo jamais madilu atikala jamais koza na mungongo ya likolo mais c'était beau chanteur akufi parmi ba azana ba batunyeso ba lobaka azame aza parmi ba meyer chanteur ya Congo na mungongo na yase koma falika kande boko banda ku criminaliser ki ye mungongo na eza mabe jalousie motema mabe. Mote mama be. Soki mutaza le premier, eza fote na yete, eza fote a savoir faire ya fali mute komisye wana. Soki lelo fali aza fier, aza fierté a karche la te. Ifo ba na karche la te, boza la na fierté, pena munene ya komona ete, quadracora man, asala penza musala malamu kozuo, koza la na bijou, oyo Congo mobimba, il faut être protégé. Bijou le col a fallu pour pas. Bijou mon aîné. Côté ferré, où est la salle tout pour la ferré. Et l'autre bébé sa ferré. Ingratitude. Et puis, ingratitude donne à qui qu'on crée banane, bah, communicateur à pamba, et un entourage naïe. Parce que mon moni héritier n'a qu'à peine à la bêtise, wana. Mais ayeko benda boule ke non aye reverser ke sala mabe lelo bozomo na makambo richazo sala la reconnaissance mais mukolo e faire go la ko reconnaître ba makambo wana atasuka zolo ba vienna nga nani na ba na koloba bilobela mais soki nano a reconnaître te na kati parce que ko reconnaître za na kati ya motema mukolo ko reconnaître makambo wana okomona kozonga na nzela mais balobaka. Chaque chose a son temps. Oh, ils ont un métier différent dans le métier misus. Soko ils ont un âge au collectif. Soko lexi âge wana au col. Donc si c'est na donc comment on va faire musicien quand il y a boy. Ne si qu'à faire si qu'à zokoende musicien quand il y a boy. Mais il fallait bosser comme on a bossé pour critiquer. Après 10 ans 15 ans bako betaye. Après 10 ans 15 ans bato bako yokaye. Puisque bato oyo azako bercer na musique naye. Bazana nu ba gene bazolinga musique naye ba fali azu système ya maison mère système ya quartier la tiakala donc ye esika atiem a miser musique naye azako berse bango ba ko kene naye ti na ba ajali kolo fali oboza koyoka boko yoka elobi ezate ke faire a beti musique ya batango ba wendo lelo bato bazako ka ba musique wana bazamuke oya ko tielanga tembe etalie. Puisque yemo kwa ebike
na minicho yo tamus et ba eza combien de golo ba yoka ki musique na nu lelo lelo yo musique ya ba golwa baza muke ba tebele bazoka ba musique urbaine lelo soki oke na na ba chaîne nyoso ba musique urbaine eza ko dominer musique urbaine zo dominer fallait ayekola ayebeli vision inosbi ayebeli vision mais bino bolingi kaka odemba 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 eza na tanango eza ba Eza passé. Oya ko finge italie, mais eza déjà musique de ya passé. Eza ya présente, eza musique ya passé. Bino bozolinga bozongi sabatu na, na ralenti na, na nini. Bazonga ka marche en arrière. Monde ya lelo batu azo kende liboso. Musique ya, ya lelo, eza la rumba. Eza rumba ya myandenge mususu. Ba rumba neti ba epave ya, ya nani, ya Fabregas. Ba rumba neti ba gombe na gombe ya, ya Eriche Wata. Ba rumba lokola ba aflaye. Banzembo ya sika yango wana. Oyo nano muto ya azafe ma mutu ya motema malamu. Nazo suki sawa. Vre muto ya azafe na motema malamu. Ifondi makeba miziki ya fali. Soki yoki yango na mutuka. Eza danje. Bason ya mutuka. Kote ba miziki ya, ya fali. Eza danje. Boyoka nano nzembo ya emba kina pekora. Soki jiste une fois. Nzembo wana na nini na babafu la mutuka danje wana is that a loco danje ya nzembo nzembo wana kote son beat nango ah na bunga ki ba nzembo ya bieza wana me bamburima yango tik e komisinga na baritare en tout cas na sukeli awa on est dans les bons à la prochaine bye.